Munazola kwagese mwane mwanda belela tufukamane utule funda de matondo babelo batatu bandongo unakeba lutukebele fukuda mvimba tuwakisimukia talamala malema tubakotele munza ya mvimba beno isalisi munatambwa pasi luiza lwatusalisa banzela Afrique, banzela Congo Brazza, Congo Kinshasa, Congo Angola. Makongo mamatatu mena munantsilu za beno batatu bandongo. Banzela mama, banzela mbuta za libundu, mikwikizi ye minde mikwikila. Banzela kwa nkamu kotanga mu Yerusalemu, ye nkamu waikanga mu Yerusalemu. Matukuizilanga mu Yerusalemu beno tumune bazaba. Sitovaika kungane landa programu zisili. Luvitentu lwasala manima lwakengisa sumbule ozo vya kalepi munazola kwa ngese ye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Tolandi Mateyo oyo bateyi biso. Mateyi ezali mpona moto nyonso. Ye mpe ateyi biso azalaki clair. Nzoto ya moto ezali tempelo ya tata Nzambe. Ntango ozali kobongisa, Nzambe azali kati na yo. Me soki obebisi kaka, ye abimi na ye. Yango tolobi ete azalaki clair. Pamba te Nzambe asali biso bato, atindi biso na mokili toyeba ye, tosalela ye. Me mokili lokola Satana mpe azalaka na biso pembeni, yango epesaka pasi. Ntango mosusu okanisi likambo malamu, Nzambe moto apesi. Soki okanisi likambo mabe, Satana mpe apesi. Sika okosala ndenge nini ya koboya Satana, olinga tata Nzambe? Balobaki ete makasi na mabondeli. Soki otiki Nzambe na yo na mabondeli, ye mpe akozala na yo te. Me soki okangami na mabondeli, ebe ntango wana Nzambe mpe akotika yo te. Fete na biso eza kocontinue. Lelo ezali deuxième jour. Tosalaka 3 jours. Me lobi libondeli ekozala na ntongo na 6h30 po towelela ntango ya kotia babouquet de fleurs na mausolée kino na mama Mwilu, topesa nzela bamosusu mpe bakende. Tokosimbaka bato te mpo toza na misala ya mingi. Lobi lobi le 8 juillet tozali awa. Na yango fete na biso eza na ntina. Ba musicien ceinture, papa Mfuma Mbanza to ba papa bapesaki bino date ya lelo. Likambo oyo esalamaka na 21, baye kokanga ye, me Nzambe alakisaki bokasi na ye. Oyo bakokaki kosala esalamaki lisusu te. Me mboka Nkamba bato bapanzanaka, mboka ezalaki susu na bato te. Alors bapesi devoir na ceinture to faki. Ya mokili mobimba, date ya le 6 juin, mpo bozongisa bato nyonso oyo babimaki na Nkamba, bozongisa bango na Nkamba. Ntina papa apeselaki bino date. Nkolo wana ezalaki mpasi, me lelo esengo. Po tango Faki azali kobeta, meme ozalaki na esengo te, moto akomi na esengo. Papa Fumalongo atamboli, toloba mokili mobimba, bisika nyonso aza kokende, Faki akozanga te mpona kozongisa bandimi na ye na nzela. Nde date oyo papa Kimbangu, bato baregretaki: "Ah, tala kuna na Nkamba ndenge bapie, babebisi biloko na biso. Olobi nini?" Ye alobi: "Oyo bango bazwi eza moke, oyo ekoya ekozala mingi." Yango wana alobaki na monoko ya mboka ete sanjo po regret ezalaki na bato: "A, biloko na bango babebisi yango." Alors tosepela mpo olali, olamuki likambo ya sika na nkombo ya nani? Ya Nkolo Yesu na Tata Simon Kimbangu. Oyo lingomba tozali kotonga ya Nkolo Yesu na Tata Simon Kimbangu, nkambo wana toyeba yango. Yango namekaki koloba lobi. Na likambo oyo ya Tata Nzambe, bato bamoni yango pasi. Likambo yango elingamaki epai ya bato te. Ezala ntango ya Noe, Noe aloba boye, nani akoyokela ye? Nzambe alobi: "Bon, lokola baza koyoka te, pasi ezali koya." Alobaki na moto te, na Noe kaka: "Sala bato." Nzaza Noe abandi kobunda na bana na ye na babokilo. Bato babandaki kopesa kude meme: "Ah, likambo yango eza kombela, bazo mpe koyeba ntina nango te." Alors ntango ye asilisi, akamati fungula, apesi na Tata Nzambe. Mpasi eyaka te, eye likawa. Toza koluka, tokokimela wapi? Tokosala ndenge nini? Mokili mobimba bato bakufi kozanga koyeba, kozanga kotosa, mpo bamoni kaka ke Noe nani yango moto. Ntango wana esalamu eleki. Koko na biso Abraham abundaki bitumba. Ntango wana baflèche, manière ya ndenge na ndenge, kobomana. Baoyo batosaki ye balongaki. Toye komona ete na ye moko Abraham, Isaac abimi, tomoni Esau, tomoni Jacob. Likambo yango eza kolanda kaka. Bakoti na Egypte, Moïse aye kobimisa bango, me nzela-nzela bitumba lisusu, kobomana, pasi. Mpo na nini? Vérité, solo. E bato balingaka solo te, vérité. Même na bandako tozalaka, même na bamouvement, vérité elingami te sika nyonso. Donc ah, badavid babundi bitumba kino mwana Nzambe aye kobotama. Kasi etumba kutu eye makasi, 30 ans libre, nana kosimba ye. Akotambola, akokende place nyonso ye alingi, Nkolo Yesu. Mais moto akosimba ye azalaki te. 30 ans azalaki libre. Mais 3 ans ya mosala, ah, abimisi verite. Allez, ba pharisiens bafundi. Bitumba eye makasi, ye moko na bayekoli na ye, alors ezalaki pasi. Mais likambo ayelaki nde yango wana. Babomi Nkolo Yesu, babomi bayekoli na ye nyonso. 100 ans babundisaki basali ya Nkolo Yesu oyo nyonso alobi ke nga nalandi yo mpo baboma ye. Soki bokutani na nzela, oza na ndako baye kokanga yo, bakokumba bango na moto, bakokata bango mitu, bakolesa bango na ba lion, kobundisa bango. Donc Nzambe azalaki kotinda bato ebele, basakoli, ba Samson, bato ya ndenge na ndenge, mais bazalaki tranquille te. Siècle mobimba ya Nkolo Yesu ya pasi, mais lingomba na ye kino eyaki kotelema. Esika ye moko ntango Nkolo Yesu alobi, ah, bango nyonso bakoti, mais moko akoti te. Oyo akoti te, nakotinda nde Molimo Santu akozala kati na bango. Nani wana? Yo na ngai, moto mwindu. Sur 199 ekoti, moko akotaki te. Kino Molimo Santu akoya kolanda yango toyeli feti. Le 6 avril 1921 abandi misala na ye. Ntango ye abotami le 12 septembre 1887, bato ya mayele bamoni baye koluka. Mais azalaki na libre. Mais mpasi ya mike mike ezalaki na ye etant que mutu nzoto mama azali bana bazali il faut aluka. Mais lokola azalaki na likambo ya tata Nzambe mpasi kaka. Akokata bilanga esika papa Mbeza azosala bilanga na ye ya loso, esika pe papa Mfuma Mbanza asalaki bilanga ya loso, esika pe papa Kimbangu azalaki kosala bilanga ya loso pona kolesa bato, kolesa pe ndako. Mosala yango eza pasi, depense nga kutu nakipaka yango te, mais okosala nini? Yo moko okokata, yo moko okolona, okengela pe ba ndeke, sinon partage, ye azwi ndambo ye ndeke, yo moto pe ozwi ndambo, eza mosala makasi, okozwa bato okosala depense, mais ya koteka te, ya kolesa bato, donc benefice pona bato, na tango wana ye azalaki kosala yango. Nde yango wana ake a pasi eleki mingi nake koluka mosala na mbanza ngungu na mbanza ngungu liboso abandelaki na mbanza ngungu esimbaki te azongi awa na kamba ah malamu nakendaka na Kinshasa ake na Kinshasa esimbi te ndenge nini akosala me bakofuta ye te Fin du mois pesa salaire oh yo soki ozwaki oh ngai oyo nazwi te ata na signature moyen aloba lisusu ezali te nkolo na ye asi azwaki nani nkolo yesu pasi eleki ameki commerce esimbi te kote nyonso ye atamboli eloko te azongi na kambo Mpo na nini kozela ntango na ye abanda mosala? Allez, le 6 avril 1921, abandi mosala na ye. Le 6 juin, likambo yango preuve emonani, baye kokanga ye. Ake Mbanza-Sana 3 mois, awa te 2 mois, kuna 3 mois. Azongi directement Kamba mpe babimisi bato nyonso. Mais liloba. Liloba wana ekoleka te. Toloba ete le 21 ye na 51 ndenge bayokanaki na Nkolo Yesu, 30 ans ya boloko esili. Mais bato bazalaki kokangama te na 60. Surtout na mosika malgre mokanda oyo bapesaki le 24 decembre 59 mais tala kaka mokili soki omemi verite pe olobi tata Simon Kimbangu azali boye omemi ngambo bitumba ba mwana misato bazali boye ah bitumba donc likambo wana elingami te awa na mokili kolobela yango te mais elukaka nde bato ya makasi toloba ete bakoko na biso bazalaki makasi batata na biso mpe bazalaki na makasi esikoyo ekomi tour na yo. Ba musiciens Malonga alobi depot ba gardien ya depot musicien zala makasi na mosala na yo kotisa bandimi kasi kobimisa te tozala na maloba kitoko tosala misala oyo Nzambe akosepela nango. Po soki obeti clairon ekenda na mosika tango bato balandi yo ah ozali compte. Biso na biso ba conflit ezala te tobongisa likambo pona toza na periode oyo ezali ye moko papa Fumalongo alobaki ete litanga moko ya mayi ewuti likolo ekweyi na ocean mayi maningani. Na ba mbisi oyo bazalaka na fond fond baningani. Esika oyo mokili eza ya koningana. Yo mwana tata Simon Kimbangu olobi nini? Est ce que c'est vrai tata Simon Kimbangu aza molimo santu hein? Mais ndenge papa Bobe alobi likambo nyonso permission. Ba missionnaires balobi bon, tolingi toyeba mosala na yo soki eza ya solo. Tobengisi yo, yaka awa na Gombe Lutete. Tango aza kokende koleka yanda après bakutani na ebembe, alamusi yango. Akomi na Gombe Lutete, ba question pam pam pam, eloko nini ezo kolakisa que Nzambe moto atindi yo? Preuve nini osali likambo oyo oyebi penza? Mwana wana kaka atelemisaki alakisi bango, bango nionso bakweyi bazongi sima. Te lumière nini wana yango ebimaki kino baye baye kotuna ah yo oza na mbongo te ozwi mosala lingomba okotonga yango na nini? Ye alobi mbongo na ngai ezali bato. Ti na biso tosalaka nsinsani papa Bobi aza kolela awa ah mbongo mbongo pasi eh c'est vrai toza kotonga lingomba ya tata molimo santu mbongo na ye ezali batu tina tosalelaka nsinsani kambo wana eleki ah mundele asosoli ke molimo ezali ah malgré bakangi ye na bamemi ye na bandako na prison Boloko batie na boloko. Tala kaka ba provocation pona koyeba ye azali nani. Motuna oyo batunaki ye ya makasi, mire ya prison epasuki na koloba kokanga oyo akangaki. Mindele basopani. Bino batikala bango baza ko continuer ah kaka na mbanza ah tia ye na train ye akokende kote ya likolo na Katanga bo likambo ezali te wana ba papa kulutu bakongo kinzengo programme boma Aboyi te mais avant nakende namona mama na bana na ngai. Ah non tango ekoki ya kokende kaka na mwa machiniste en avant train eboyi kokende. Ah, parce que machiniste yango aza mwindu, alors sénégalais, tozwa mondele. Mondele akoti, ekei te, kino bana bayaki e basosola eloko moko te. Elelo oyo train, tala mokili eza na mpasi, eza ya kotelema, ye toza kokende. Soki tobondeli te, soki toyebi Molimo Santu te, tala mokili, tokobomba lisusu te. Po tozala clair, hein? Masuwa, Nzambe soki apesi nzela te, ekokende. Toboyi koyeba Nzambe, ekokende, mpasi ekosila. Nkamba mboka evandi, Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santu. Na ntango wana train ekei, mpo soki totii bango na esika na bango te, train eza ya kotelema ndenge mondele asengaki. A todémarrer, ye alobi mama na bana namona bango, nga na bombi te. Esika nini makambo ekangami, mpasi esila sikoyo te, mpo likambo moko ezangi biso. Kasi na mawa na bango balobi totonga Yerusalemi ya sika. Bango bavandeli biso awa, baza kotala. Ntango bazalaki bomoi, bango balobaki boye: soki toza lisusu te, ntango wana tokoyeba banani yango balingaka biso na oyo balingaka biso te. Loba oza na mpasi ya malade, loba ozalaki moyen. Mpo na nini toza koinsister likambo ya boye? Oyo nyonso bango balakaki biso po ete emonana nyonso eza na Bible. Oyo ezali ekeke ya mine ya suka, mosusu ezali te. Okoluka moto oyo amonaki liwa moto ya liboso, okolukela ye wapi? Okomonela ye wapi? Me na ntango wana soki ekoki, tokomona ye. Amen. Ye ya liboso, liwa eyelaka ye ya pasi. Okolukela ye wapi? Okomona ye. Me soki ntango ekoki, okomona ye. Oyo totangaka Adam et Eve, tokokutana, tokomona ye. Oyo totangaki nkombo ya Noe, tokomona ye. Abraham, tokomona bango nyonso, tokomona bango. Me tosala makasi. Bango bazali kozela biso, bazomona ete biso nde toza kobimisa bango. Likambo nde esi ekatanaki nango bandaka. Me biso blocage, toza kolinga koyeba Nzambe te, tozotosa te, mpo lelo tokotinda wa Nzambe. Awa tozali, esprit eza esika moko, tozoyoka makambo ya Tata Nzambe. Me soki obimi kaka, ntango batelefone kolela awa, babakuli ebandi. Ah, kuna balobi boye, kuna basali boye, awa yo ozali awa, oyoki yango, motema ebebi. Na bateyi ebongi nzela. Tala makambo ndenge ezali, toza na devoir makasi. Biso bamusicien toza bateyi monene, mouvement nyonso oyo totangami bayembi, mpo banzembo toyembaka, Nzambe moto atindaka ngo. Makebisi ezali mingi na kati na banzembo toyembaka. Nayebi te soki Jedeki azali. Sikawa toza na balabala moselu, toza na kati ya rond point ya monene, me nayebi te parce que eza mokolo ya mosala. Biso towuti mosika, Kamboma, Angola, wapi na wapi, mingi toye mbala liboso to na Bandundu, baye komona Nkamba. Ah, lokola tokomi na Nkamba, esengo na biso emonani, c'est vrai. Pamba te makolo na yo, Nzambe, akotanga na na tour oyo osalaka na ntina Yelusalemi to kokende na ndako ya Nzambe. Ale balabala moseu soki basisi ale faki wani be lisusu eyokana bien bien ekende mokili mobimba. Merci GTK, merci Faki, message na biso ekei kola boyembi eke mosika. Nzembo alobi botuna Israël boni bakotaki mibale pamba. Oyo nyonso bakotaki balandaki bango oyo babotamaki na nzela. Esikoyo na tour na biso tokokota boni to na Israël. Tala motuna bapesi biso totuna Israël. Kuna epa na bango bakotaki mibale. E na ntango na biso boni? Kaka ye moko Nzembo alobi kati ya bolingo, kati ya mibeko, kati ya misala, soki ozali te, tuna kaka Israël. Biso toza na chance, bazali kokebisa biso. Kasi ozwi mateya malamu ntango okobima, mateya mabe susu kati na biso moko kaka eye kokota lisusu. Likambo ya mpasi nde yango wana. Tozomona ke bandimi, me suka na yango groupe groupe lisusu alo moyen eza te. Yango wana bapesi biso ntango totonga Yelusalemi. Soki moto alobi na yo azali contre Yelusalemi, kolanda ye te, sala kaka. Po ekoma ndenge nini kaka bino nkamba nkamba nkamba, oui yo oyebi likambo, landa salela ntina wana, pamba te pasi avant esila Nzambe kaka. Awa totikaka Tata Nzambe na sima, tobosani tozo kotia makambo mosusu liboso, alors train eza kaka ya kotelema. Tokoyoka lisusu ya monene monene, mokili eza monene, kasi oyo toza kosambela moke, le reste makambo ya mokili. Yango nzembo akebisi biso balabala ya moshe, tokolonga mpe tokolonga te. Toza na kati ya bolingo, mibeko mpe misala na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.